Merci fidèle internaute sur www.recit.tv na kati ya Star kane to bisano webisa bino oya biso mukweza wana bakine totambola ka poto la kisabino ba actualité totambola ka poto la kisabino makambo ndenge ezalaka bientôt Star eza accompagné par basoda na benga ba des infatigables ba bi Christian Malou Liboko Trépied ya film makasimba ka Trépied te caméra zo bouger te Christian Malou soda makasi ba bi autoroute Star ezotambola pona la kisabino makambo ezotambola pona la kisabino masolo ndenge ezalaka tobeta masolo ba bi live performance mais sikoyo toana chanson à 1000 visages tomi kosola nanu moke par rapport ya ba réaction ya bato ndenge nini bazwaka nzembo le chanson kobetama toyebi compréhension ezalaka na bandenge ebele. Merci à mon boss papa Bruno mosali na nzambe na mama Christ apele ka ndenge ezalaka babi Christian Malou ka kofungola biso pe tomi kosolola mais na minute tomeki opona na mwa nzembo moko bino mo bokoyede biso ndenge ezalaka kaka boponela biso bokoma mpe kaka na mo bakomante bopona mpe mwa nzembo ayebi ka kompana mwa nzembo yango bien te tomikosola nga na kompana na ndenge na nga ndeko koto akompana na ndenge na ye G-Love akompana na ndenge na ye Christian Malou Liboko Trépied akompana na ndenge na ye sur mon plateau toza déjà na ndeko na biso oyo ayebi mpe peut-être mo bamiziki mwa tro ayebi mpe bamakambo yango mwa tro azwa mpe temps ya kozalazala mpe na mwa bato yango bakomaka mpe mo makambo yango mwa tro tomikosola na ye aza mpe parmi bato oyo baeda peut-être nzembo toponi lelo bakoma yango lelo tomeki na kosala na mwa tirage moke toponi boulevard bino na bandako kozwa mpe mwa temps koyoka na mwa boulevard moke po awa tobeta yango te biso daa tobeti yango déjà boulevard ya Koffi Olomide titre boulevard à qui je profite déjà pour dire bonjour papa. Moi voir par rapport à votre voilà bonjour les grands journalistes et Arthur Playboy. Merci beaucoup Babi Erlich Kambi forever ngai na yebi yo peut-être bato bazwi occasion ya Hollande o lelo na kati ya Star na Recit TV mo présentation bato bayebi nano na kati wana ezali ndeko na bino Erlich Kambi donc bamisu bayebi na koma Francis kaka Francis Erlich Kambi tozalaka mpona kofungola jeune. Merci beaucoup Babi tozalaka mpona kofungola jeune tozalaka mpona vitesse ya makambo Babi na kati ya Recit TV ba initiative akoende to wana mo besoin biso tobeta na masolo ndenge ezalaka kaka Erlich Kambi biso toponi ono na ndenge ya muziki mais quand on betela biso nano na muziki rôle nini muziki ejouaka na vie na muziki donc epesaka donc nga musique epesaka nga mwa sentiment mo batalaka na kanda mais so naoki mwa musique et surtout so naoki ba belle mélodie moko boye donc musique epesa sentiment ya ndenge nini sentiment ya ndenge kaka ekosolanga na mwa bandenge moko ya kitoko kwa donc tianga mpena mwa calme à l'aise kosepela oyoka musique quand na moment nini ka soko oza na kanda ou bien soko oza mpe na esengo koyoka musique place to ekutaka so na yoki okaka na okaka yo seke ka musique kaka voilà Erlich Kambi nayebi te biso tomeki na bato na biso nde kaka tokomanaka toposter mwa moke tobi toponi chanson boulevard tosala mwa sélection moke yango topréféré tosolola na yo boulevard ya Koffi Olomide oyebi yango oui nayebi yango très bien mpenza te mais nayebi boulevard Koffi Olomide parce que naza monga musique yatalaka bon tomi kosola na moke ere tomona Koffi Olomide nayebi toyokaki nzembo wana ere toyoka Koffi Olomide atie titre boulevard pourquoi d'abord boulevard yo comprendre yango na ndenge wani atiaka ngo kombo mosusu te so nyonso toyebi déjà boulevard eza nzela moko donc nzela kwa nzela mituka donc babeti masolo wana bamituka na kati ya nini boulevard voiture donc ntango atie deya voiture nzela o voiture etambolaka eza boulevard donc boulevard nzela ben sikoyo tokopana yango mwa bien te meka koexplike biso alobi parti mo alobi voiture ya chéri nanga silencieuse 4 pine ya pamba mais na mbango ya métro alinga loba nini place wana
po bato baolanda biso ebele mpe bakomprendre yango bien te 4 tourne ya pamba me na mbango ya métro ezanga bafare ebungaka nzela boulevard imagine sikoyo na butu molili bafare eza te okumba ndelo loboko mpe bungaka nzela te ebungaka mpe bungaka te botokoutiza mpe voiture po voiture eza eloko ezotransporte kua ntango emema eza ede na mwa transport mais liboko basalaka transport donc okomprendre yango mpe na ndenge oyo olingo comprendre liboko mpe esalaka te yo sikoyo oyo ede bandeko baza na ndako bapusa sikoyo mwa batie chanson boulevard na moto azokomprendre na ndenge nini yo omeka koexplike biso komprendre yango ndenge nini ntango basalaka banzembo banzembo mosusu mpona mikolo mosusu ezalaka mpe mpona bana donc ere basala banzembo mosusu ezala mpona mikolo mosusu mpona bana ouais normalement ntango basala nzembo eza po mokolo akomprendre yango déjà na ndenge moko boye na ndenge ya mwa idere ezala kwa ntango nzembo esala moko otyaka teke mwana mokeni ate eloko boye oyo eza deya ta mosusu mwa mabe moko boye mpona bana oyo ezanga bango peut-être batyaka ata bamoin nde tomona ata ya mo filme mo boye moins de 18 ans moins de 10 ans mpona bandenge moko ya babongo mais oyo eza nango champ mais nakanisa bakipa yango penate mais ngango nakosenga ata na bandeko lokwa bamise na biso ntango batyaka bachamp batyaka ata moins de 18 ans moins de 20 ans moins de 18 ans kaka po deya 20 ans pomokoma déjà majeur donc batyaka ata moins de 10 ans esala ata mwa bien mpo bato bakomprendre yango ata nzembo ebeta boye amoni moins de 10 ans aseke eza mpona mwa bamikolo na baparole mosusu ezalaka na kati wana kwa mais sikoyo ere toloba boulevard ere yo okemba mona bamoins de 18 ans babiloko moko bongo seke na kati ya boulevard eza na bamaloba oyo mwana moke akoyoka te ou bien acomprendre te nayebi te mais normalement neti nga mpe na minute oyo na comprendre te nayebi te 4 pine ya pamba me na mbango ya métro boulevard ezanga bafare donc na comprendre te yango nga lakini nayebi ke oyo eza masolo ya batv nde wana soki liboko eza ekozala mpe boulevard ekoyitiliza mpe ekotambola mpe na boulevard na ndenge nango olia mpe mwa mokafana ota eza ya boulevard na ndenge ya nzela kua seke boulevard na ndenge ya idéologie ya Koffi Olomide eza mpona mikolo epuis nayebi masala nga koma nzembo wana jojo lina napesi ye mbote epi ya kolanda ngai moto akoma nzembo wana jojo ezalaka ya Koffi biloko yango ezalaka bien bandakala me tokokima lisolo tozongaka na nzembo eza jojo lina masala nga jojo lina napesi ye mbote jojo leki ata petit frère ya ingénieur JC Chituka namoni JC Chituka nani obali ya Esther Akao wala famille zaja famille toyebi mwana na ndenge bana na ndenge suka tina suka toyebi de ndenge ezala mwa volume papa toyebi deja nzembo wana ndenge esalama na table na ndenge ezolambama na ndenge ezobela toyebi deja ezalaka Koffi Olomide te eloko ezanga bango ka peut-être bavérité mais bavérité wana ezalaka mwa kala so tozongi nsima kota mpendake nzembo mowe papa wemba ayembi omona mwa batie ta mosusu auteur batie papa wemba mais mwa compositeur nango omona Félix Oise kua ya bachamo boya babongo mais eloko ekoma azanga bandeko na biso peut-être bamonaka lokwa bakoza incapable kua mais eza nango normal kozala na parolier kosomba banzembo bakomelako banzembo eza nango normal ozwi bachanteur ya makasi loka baCéline Dion chanteuse moko batutu bayebi ye mais parolier na ota kokufa maleli ya dega okation te po comprendre ke moto asala yanga mpona azala eza yango peut-être tokozonga mpe mwa sirepara ndeko na biso ya musicien okozala mpe mwa ingratité mais kozwa champ lokwa boulevard eza nzembo moko mpona nga na mona yango lokwa bêtise solution ngo na ndenge mo pene ya sens normal boye wana eza baporno mais na ndenge ya champ otango yo otinda nga na fungola baboulevard ba 4 pieds tomona boulevard toyebi ke na live performance na kati autoroute star ezala so toyebi live performance ya lokwa tobwakeli yo micro kolakisa makambo eza yango tomonaka na kati ya boulevard tomona clip tomonaka Koffi alata makasi oyo eza mpena ke alati baa na boulevard kiti boboye wana na boulevard nayebi te bapasa message par rapport ya nzembo ere yo oloba ke bino mpe bozalaki parmi bato bokomaki nzembo wana na jojo je sais pas or ezalaki na sens mosusu biso tokomprendre wana na sens mosusu tonde soit ye moko mpe Koffi bino bokomaki wana na sens mosusu me Koffi azwa wana na sens mosusu eza boulevard eseki kwalikoko mwana fo botamalekaka na boulevard basasi oyo ya bongo bebe abakoma na kati place azalaka na libumu ya mere alekaka na mwa boulevard far wana yo yebi eza ndenge systématique yango nde esalaka kebe babotama parceke oyo ozoloba wana ke voiture
voiture n'a pas ça makambo ça là qui ngana yo kokota ni voiture ngana fumuna ngona mo ndenge moko ya bien ko bakanga biso te la sensé quoi déjà ndenge bien voilà voiture eza ngai papa tunga mama tunga papa dona changa papa ninga voiture mettons on kota na boulevard donc déjà non malin babi le chikambi donc on a vu ça la batterie bon hein babi autoroute des stars c'est là qu'on s'est mal invité biso to solo ka makambo ndenge sala ka babi boko mila biso ka ndebo ko mila biso boko maka ndebo ko maka na bino ndebo ko na batitre pas comprendre na nzembo bien te hein na kati ya chanson à mille visages donc on t'a comprendre ninga sala ta pesa ndenge idéologie sala ka lelo to besi masola boulevard babi erdi chikambi tout me kosola na monde qui herbe komaki boulevard wana ezaki titre ezaki ka boulevard ou bien confie mo ka changer ko non boulevard changer ya kabina ya na titre donc eza au moins na bina mutazwa mo ma changer na bandenge mo ko mais là bina boulevard changer di boulevard herbe ofanda na ba jojo lina na bo koma yango bo banda o raisonner ni et yango édifier population ou bien boando comme on a idée so tali chawana eza mwasi ndazolela mwasi azolela basi lokwa ba Gislaine abebi ba Divine Malinga pesi bango mbote na bike baolanda ngai tosalaki yango mingi mpona bango basi donc mwasi azolelela pa jo wati abolo bango ta musu na misu mwasa obeta lisolo bana bakozala wana bamastane bakozala wana mais abimisa na ndenge moko voiture dans la voiture à chérie nanga silencieuse po bima oyo katene ebimi voiture à chérie nanga silencieuse 4 pinés mais et bon jamais nzela boulevard c'est-à-dire atana molili chérie ne soit yé na eka boye banaka déjà kitoko comme déjà na senga moko bien tant même voiture moi mundela sala voiture normal lobo atie ba phare c'est-à-dire porta na molili au kota zamba même kolo voiture mo e bimara kaka bimi babike ya na ba minda te mais so kota ta na zamba okumbi yango oyo otambola normal omona bato bapréféra yango kutu babosana wa bafare oyo ekoma moso mpesi po koresate ya ndenge bakongo biso mpe na banzela omona mo ba mais kasi elengi sikoyo ya voiture wana oyo mwasi oyo esepa mobali na ye yango wana po ata molili ezali soki ekoti nango na zamba atambolaka ne problème sans problème aza derrière bafare mo boye oyo nzambe déjà asa atia ye ata na molili amonaka na ye kitoko vrai voiture comme ekosola na bien bape parmi bato baokoma banzembo awa na Congo nayebi te conseil nini okopesa bato soit stratégie nini okopesa bato oyo baolandaka musique oyo basepela na musique que ça soit profane ou bien religieuse po bacomprendre nzembo rapidement fo bandolanda ngo ndeni kozwaka temps ndeni kozwaka temps ya oyoka omoni nzembo air ebimi nayebi master na ngai moboye tofanda na ye master na ngai Christian Oseli tofanda na ye nayoki aoyemba ngo na mpe natiki ye kaka nayokana ndenge aoyemba ngo parce que place mo boye balobaka na salive na yo ebongwanaka miel ekendaka pa lavage etelema te mais master no comprendre ngo ndeti na mwa ndenge akofi mpe bétise eleki oyo omoni kokondane mpe akondanebandelango na obien babi salive na yo ebongwanaka miel ndeni salive na yo ebongwanaka miel détergent lavage etelema te na sens moko ya bongo so masa ate nga kuna kunaza te nga napesi kaka ndela napesi kaka ko explication mpo nayebike yo nde toza makambo yango master zwi temps te eloni nasengi nake kongo mpona kosenga mwa temps po motu mosu akoza yoki bien te majuge mbamo mabe parceque ere yoki bongo masa par la mystique place ya salive ebongwanaka miel détergent lavage etelemati yaki nango na ndenge mwa système yoyika lavage yaki nango déjà na ndenge moko ya bamama po ase te sokola mato yoka bien zongisa aboya yango zongisa esu bien ezala siko calme ezala calme concentré na minute wana mpe esimba te mais lobi nango abenganga abi yaya oza na raison lavage na bitefo ozwaka mpe bota
Donc on va comprendre yango na bifu kozwaka mwa temps parce qu'on a kati ya temps wana so mabe ezali okoyeba so mpe mabe eza te ça dépend ena moto mosusu meme na banti professeur apesi leson moko tokomi yango ayaki atami alobi intero bazwi te maintenant mosu mpo ba une semaine moko bapesi usi intero aye comprendre ke c'est que bino okoma banzembo mpona koluka kofaire souffrir to bato obebisa te okonsole bato na biso tokokoma réfléchir trop par rapport mais ezalaka mpena bongo ti nzembo ofu moto aréfléchir po mwana moke mpa kozala na bavitese koleka mokolo mekangi alinga yeba kaka to nde mwa moke ayeba ndenge asali ayebi na ye te aloba ndenge atika aloba mais mwana moke mosusu mpe abulaka mwa tro bani na ye yeba liboso na yo ate balobaka nini oyo boye baloba boye eza boye po bana mikolo osi batimbala bango ya babombeyaka mais sinon boulevard ezalaka vrai champ eza champ ya babourre eza na temps moko boye momi donc mwa elengi moko elekeli ye mobali aza te na absence ya mobali azoloba ngo neti na kati ya motema meyebi masuku na ndenge ya champ na bandenge moko donc c'est que eza banzembo oyo efacilité balove ezonga ndenge ezala kaka et puis flatterie quoi flatterie nde yango evandisa c'est que eza mpena nzembo mwasi na mobali nde efo bayoka yango oka mobali mosusu te momi apese moi frère en tout cas chéri je suis flatté c'est ça flatterie wana eza koka flatterie nde yango ematisa mpe mwa love Erli Chikambi tolingi mwa message na ya suka par rapport à bandeko baolanda biso nayebi te mwa conseil po kopesa oswati mwa message mo rapidement mwa 4 mbote ezala mpe mwa bien comme ça toshitele ezalaka conseil eza kaka il faut ozwaka mwa temps so misa bwaki mwa nzembo na ye mobo il faut ozwaka mwa temps ya kolanda yango mpo nzembo ntango ebimaka wana ebimaka nango na ndenge ya mabe te biso nde bato tozwaka yango na bandenge mobo ya mabe mais yo sikoyo mokolo ekozwa yango na ndenge mobo omonike nzembo wana eza mwa faux soki omonike efo évite yango na miso ya bana efo évite yango mpo ekosalama nango te kaka keno nzembo wana eza mabe boye eleka su te mpo eoleka nango mais eyebaka ndenge bapesa bana baconseil epuis mwa vérité mais apparemment nzembo yango mpe eza mabe te ezaki eza kode mpo ele bato mais bato babimisaka kaka nde mabe montayaka bwaka ngo neti mwa libanda ya album na ndenge nango mpo kokimaka mwa makambo ebele akota yango vraimen na kati ya album na ye wana te mais atiaka mwa libanda po esaka mwa bien conseil na bapesa bato yango wana fo kozwaka mwa temps nzembo neti nga mpenza boye miziki ekonsola ngai na bandenge mo boye naso nayoki miziki ata nayaki na kanda mona mpenza yango nakanisa ata mwasi na nga Gislaine Kambi soki atimbeli eloko oyo keno point faible na ngai yaka ndule ya mais maman pas profiter à la décision profiter vraiment eloko bona regrete te mais atimbeli nga kaka bambote na bapesaka na Christian Oseni na yo moko artire play les grands journalistes et puis na cameraman na biso Christian Malou Liboko Trépied bois noir ya ngolo don na leli mais malemera mwelo wakati kolabi ya momi ba ebele babebisaka mwa avenir mais kimiaka eta bango bakara et puis na pesi mote na bapeti na nga tout bamaster na nga tout donc sona bina notanga bakombo ebele Chris Tornaldo yo yebi bilongo na kati ya 513 napesi bamasa tout napesi patron na nga boli zayobi bambote ebele na madame na ye Marthe Lembe wana mwana nga mpona pesa ye ndoi donc naleli napesi bamare tout bamama lasi bamama nene buka mundele bapeti na nga berve katunda donc sona bina notanga ebele toofili te. Merci beaucoup babi autoroute des stars babi autoroute des stars basi basoda bazali biso tochaka pine mopepe po nabosaki ezala bafere na nazo napesi mo leda osilika waliki kwila libre force na profite napesi mpe libre force dans ba libre force babisala makasi na ndenge balemba awa kaka ya libre force bambota trop place ozali ve nanga Alain Kemela Kevin Prince Mambo Riva Mambo Hervé Fashion Mambo babi Alain Kemela vieux ndeka ezalaka ve nanga Alain Kemela l'international Ruffin Long drapeau ya Congo na kati ya Afrique du Sud masa nanga John de Christ soda makasi na kati ya Cape Town basali choix mabe baboyi kolia pese me basimbi ye na maboko babi autoroute des stars eza na vitesse biso tochaka kapine mopepe kaka nde ezalaka babi Christian Maluku mpe pompe bango na cadre ya idéologie epuis na cadre ya système ndenge kaka masolo tomesana komema yango babi chanson ya 1000 visages lelo topona ye kaka nzembo
mais lobby yebi ka nde ezalaka baoyo basepeli na émission bokomakomaka nde ezalaka oyo akompanaka nzembu te toyembela bino cette fois-ci toyembela bino ata 9 personnes na plateau mutu na mutu amekosolola na ndenge akompanaka émission ndenge nini amemaka masolo babi bosabone kaka na kati ya Récit TV place bamambe ezali place Récit ezali place makambo bien ezali babi Christian malubendabendanga mpo biso tosilisaka awa mbote na bato tu mbote na Christelle Ngase mama Sese Livari balinga Divine balinga bambota to place ozali babi Carmel la Camerouneuse bambota to ba vrai chéri tout bambota trop babi bébé medley malprès ça don't want to talk too much mwana bambota to taka ya botani kala minute awa donc bambota to place oza à suivre.